Chamuntu, chamuntu, chanzambi, chanzambi, kora, mikora, koza. Atukelo ba vien abiso jibem piana mukulu abankulu. Na pesi mbote apasa. Atuka na dédié vidéo oyo na vien angai le Tarza d'Afrique et Megera Galilée. Bambote belé na biol munda bile coach. Bon moment et si kaoza na France avec toute la famille. Toza awa po na bino ba fan ba oboza ko supporter chaîne ya Chronique du Net TV. Bo s'abonner massivement, bo partager vidéo, bo liker, ba commentaire pe zanga te soki likambo kolo bezali parce que ba commentaire yango za ko sala biso to yeba ko changer ba position ko yeba ko rectifier ba tir po makamu nenge za ko kende. Il faut te memango pena na bosolo. Bayuma basi ba vida kala. Bayuma ba vida kala. Yuma na 21e siècle bazali susute. Mbuta likasu ndeko na ngai. Mayele na yo ondire elongwa na mutu ekena na libumu. Ekita pena na libumu. Yango libumu koma munene. Viena nga oza ko reflechir susu biente. Ozo reflechir susu biente. Na ebite, qu'est-ce qui se passe na entourage na yo? Qu'est-ce qui se passe na vie na yo mikolo? Parce que okomine ti mwana muke. Mbuta likasu okomine ti mwana muke. Oza ko reflechir susu te. Lelo inosbi a pesibi no musala. Bozalaki na actualité li susute. Inosbi a ekolo baba verite na ye a etale verite a lobi o eza na motema na ye. Bino sika boyeko sala droit de réponse. Boyeko lobela analyse. Boyeko lobela maloba na ye. Esbosali neti analyse. Bino batu bozako chik boko kokoti sanini conflit entre fe e fali pupa na inosbi. Sale savoir. Inosbi aza age na bino te. Bota la jeune ya 24 o ya za ko lobisa ba papa mikolo lokola bino. Boya kupenda ko contredire kaka kolinga ko koti sa conflit na maloba na ye. Yangona za ko mitu na soki vraiment mbongo kaka oyo baza ko pesa bino ba mbongo boza ko lia ya ko ya fali pupa yango muteza ko lobisa bino za ko changer bino makanisi. Bozo kanisa lisusu te. Ba débat oyo boza ko sala soit disant ba analyse oyo sala kana plateau na bino analyse yango eza kaka pona kolobela mabe ya ba musicien misusu analyse na bino eza kaka pona kolobela fali musicien nyoso na ba analyse na bino aza mutu ya suka soki fali aza le premier bande konanga le deuxième pia azalaka soki fali aza le premier le deuxième pia azalaka. Si kabino le deuxième azalaka te, le troisième azate, ti la ba dixième pe azate, il faut kaka fali le premier, fali le deuxième, fali le troisième. Lelo bomoni bien ke ba annulé, eza reporté. Mais eza kaka annulation parce que ba reporté yango. Ba reporté concert na ye. So ki ba reporté yango, bo komi ko mema ba logique ya koloba, Dadju pe ba reporté concert na ye. Mais bango ba na pays mi balé différent. Dadju ba annulé concert na ye na Sénégal. Mais na Tanzanie kotoyo ba concert eza ko beta mati lelo na minute toza ko loba ba concert ezali. Fali abeta ngaka beta mukolo moko na mutu mususu. So ki fali annulé tam ba reporté concert na ye. Bolo ba te ke eza po na boy na boy na boy ekomaka. Eza normal makambo bo ekomela musicien. Kala mingi te awa, fere gola ba anilaki konseri na ye kaka nani na Abidjan. Bo chaki makelele, kaka bino batubolo baki, fere gola zana ba organizasyon na ye za kitoko te, fere gola entourage na ye za mabe, biro na ye za kumemae na nzela mabe. Kaka bino batubole kaki na ba rezo sosyo, bole kaki na ba emisyon, pona ko diminye fere gola. Kaka tribunal yo bolo baka, eza plase ya ba mizise nyosu. Mais boyaki ko diminye fere gola. Eri abeta ki bozanga ki maloba. Bino bo komi na sisteme kaka. Soki boyoki likambu. Boza ko lala. Boza ko kanisa. Boko sala ndenge nini pona ko yako kitisa ba mizise misusu. Mena mbonde ya lelo. Ba yuma ba vida kala. Makambu nyose za nangobo ena public. Tomoni ravini oyo abe asali kelebe na inosbi. Abeta ki konseri meme juru na fali pupa. Omoni makambo fere makambo kuta ki fere na nani na Côte d'Ivoire bolobaki ba soki ba VDA wana balobaki ne veut pas de foutaise
yango fere gola asa a reportage concerné na ebolobaki yango oyo pe mwana oyo ravini wana pe asali ke fali pou papa a reporté concerné na ye, ye pe abangi moto ya mwana wana batu bengali tango subako tete po mwana wana pe aze kobeta même jour boza komona lelo makambo komi ko rattrapé bino balukuta oyo boza komema na ba réseaux sociaux mutalika su lukuta o boza komema na réseaux sociaux eza ko pesa kitoko te lelo okomi camarade ya Ken Piana tala comportement na ye vis-à-vis na ba musiciens misusu comportement na ye eza tellement sale aza un garçon moko impoli sika yope okomi na système wana yope okomi automatiquement impoli okomi papa moko boye sans idéologie okomi koteka dignité na yo pona bambongo mike mike et pourtant biso toyebi ke dignité ya mutu basombaka yango te mievo kolala nzala me ko garder dignité na yo me lelo on dirait mato donc bongo na yo mbutalika su bongo na yo ekoma ekota penda yo na libumu ozoko kasu ko réfléchir et au perdre penda dignité na yo kaka boye likola bambongo mike mike naza ko regreter komona mutu lokola yo papa mlokola yo olekana tele obanda ko démystifier ko dénigrer mwana muke lokola inosbi mwana oyo aza aja bana na yo oza ko démystifier ye tolinga tolinga te to matato kita lobi lobi awa bino kaka na ken boza ko lekana tele boza ko loba mutu oyo baza ko tala ye na YouTube bon mutu baza ko tala ye te na YouTube aza eloko te YouTube nde makambu kaka bino batubolobaki bino batubolobaki YouTube eza eloko te lelo inosbi aye kolakisa biso ke nombre de vie eza eloko pamba abeti yango dada azoke nen akena ba 160 millions lelo bokomi si bolongo sika YouTube bokomi koloba YouTube eza eloko te eza boye na boye eza boye na boye bande ko ngai taya mutu eza taya mutu boko kiko change nini mupepe ya nzambi te boko change yango te lelo ekomi tango ya inosbi boko loba boko loba boko mata boko kita na ndenge ya logique soki totiki pena tolongoli ba casquette na bino ya kifanatisme boko mona ete inosbi mutu aza komeneje mikolo oyo makambo oyo boza koloba makambo boza kosala makambo boza nyonso tokosala lelo tolinga tolinga te inosbi akomi na niveau mosusu baza koyoka ye baza kolanda ye baza ko donc bobenga ye pe papa soki nani bokomi kobenge musicien festival festival wana pe epesaka mbongo eza kokotisa mbongo baza kobenga ye baza kofuta ye aza kobeta banini makamu na ye bino kaka bato ya festival awa fele mukolo fale azaki na concert na ye na U-Arena tobosana te inosbi azalaki na batourne inosbi abetaki plus de soki bakombe de tourne wana na Europe kaka na Europe na Afrique esusu te ezalaki pe festival ete ezalaki baconcert oyo inosbi abetaki abeti baconcert na ye me boza komona wana te boza kobenge festival awa falengaki abeta kala mingi te akendenda bafestival yayeza eloko te kaka ya inosbi nde festival bandeko na ngai tozalaka pe bato tolobaka pe bosolo tozonga kape batu plateau ya leloyo ekomi plateau bakomi kosomba somba boza ko perdre ba valeur na bino pona bambongo ya mike mike mutu lokola Ken Piana akoki jamais koya na lisolo ya bien na tele mutu nyonso yebi ke ye aza journaliste ya fali otala yete yebi ke akolobela fali akofinga deja inosbi akofinga fere gola akofinga ba musicien nyonso mutu nyonso yebi yango eloko nini asika oyo Ken Piana komemela biso pena na ba television. Eloko nini oyo yasika ba musicien oyo vesa akomemela biso na tele. Yesi alobela musicien nini ya alo musicien bien koleka nini koleka fali na plateau na ye. Musicien botangela nga musicien moko oyo vesa pena lobela adiminya pena fali. Ezate. Na ba francs de mai bango nyoso. Lelo yo tuboza komona pe ba mwana mwasi oneti demere aza koloba ayeka ka koloba bango nyonso balingisika baya ba kreche sika inosbi bokomona na pesi bino pe nini defi bokomona kaka kala mingi te Frank wana stemai na nani oyo
na ba vesa ba komema pe ba tuna plateau na bango ba ba koya ko ko dénigrer inospicala mingi te parce que yango koma kite na bango et koma stratégie na bango mutu na mutu ayebi mutu nyoso ayebi ndenge nini makambo ya fali eza kotambola na réseaux sociaux lelo déjà ken piana liki na mbutalikasu mbutalikasu tellement libumune munene non ay meseni ko balasi yango partout au kende pa ya France de mai ba développer ba finga lisusu au kende pa ya Vesa ba finga lisusu mais ipapa wana azobosa nete balo bate ba finga te inosubi bango batu baza kosale le promotion te mais azo kende bien baza kolobela ye mabe mais inosubi azo evolue bien baza kofinga ye inosubi aza kotongela batu banda kuna niveau ya Goma ba sinistre oyo musicien ta mokote asala mutalikasu aza kolobazaki musicien asala sikse asala nini na nini na via batu atongela nani ata mwa eloko te mais mwa na wana na 24 ans asali appel de fois aza kotonga sika yo mutalikasu olia kolobela ta ba aksio wana oza koyaka ka ko denigre koloba makambo ya mabe na emission oyo nyoso inosubi asalaki emission ya inosubi wana likambo nini oyo bino bolobeli ya bien alobeli makambo ya bambongo na ye ya collection pona ko sauver banini ba sinistre ya Goma pourquoi yango bobetele yango CTT parce que eza likambo ya bien mais boza kotala kaka esika boko créer crèche boko créer polémique ye na fali abima mwana mabe mais boza kobosa na ke ye aza ko vivre réalité na ye réalité o aza ko vivre boko changer yango te bolo ba te boko changer yango te nzala muteza ko sala bino boza kolukisa poto na makasi mbuto za kolukisa poto soki fali ako memayo papa mobimba za kolukisa aza koluka mwana mukia memaye na poto kaka na nzela na sima ya kufinga yango za koluka batu ba meona poto inosubi azal mwana muke aza mwana na yo aza nivo na yote aza kuvivre vi na ye bien bofinga ye lelo bokede na emission lobi pe bofinga lobi pe kuna bofinga toujours mena suka inosubi azo continue na ye kaka nzela na ye ya bien aza ko continue na droit chemin na ye bino boza kotika la wana kosuana boza kobosa na ke bino nde boza kobebi se la fali pupa ba reputation bino batu boza kobebi se la fali pupa ba chance na ye ba etoile ne boza kobebi sa succès ya fali eza kokufa pamba ata aza na visibilité makasi eloka motu ya oya za kotika siman ya succès na ye wana ezate azane ti papa wemba sala succès mais ere kokufa eloko ata mukete atika ata na jeunesse ezate lelo inosubi na age na ya 24 age na ya 24 wana azako sauver population munene na niveau ya Goma azako tongela bango bandako ata soki lelo atiki musique souvenir batu bakoloba petit moko boyaki ya sala ki musique na ye asala ki biloko ya ndengo ya boy God see you. Asala ki boy. Sika bino, bosali nini. Ole yako louwe, yako sala ba eloji na makambu oyo, ino subi ya zako sala, me bozo ya kako kritike. Bolingite batuba mwona bolamu na ye, bozo linga kola kisa kaka mabe na ye. Me lelo, die e gra, lelo, nzambe za munene, apesi batu nyos opportunite yako solola. Apesi batu opportunite yako loba, yako defendre batu. Bino boza kofinga ye, biso toko yako defendre ye. Bino boza lakisa mabe ya inosbi, biso toko lakisa bolamu ya inosbi. Bolamu ya inosbi eleki mingi. Bolamu ya inosbi eleki munene. Azako sali saba sinistre na Kongo. Oyo mbutalika so salate, falipu pa kabela bana, kosa, kabela batu soki maputa, lelo ekoma nango histoire. Chaque jour soka leki na tele, asala boy. Même chose ya za kosala bawera basala yango bakofi bajibe basala yango mais loko oyo musicien ta moko te nanwa sala ezako sauver toute une nation bawo baza bauti koleka na bakalamité naturelle et sale mate mais mutu ya ba age ya 24 nouveau musicien azimwa eloko asalisi bato mais olia ko sepela na eloge ya boy olia ko lobela eloge ya boy olia ko lobela ba prouesse ya boy bino kaka toujours nasima boza kotala makambo ya sima makambo ya destruction makambo ya mabe mais lelo inosubi asia telemi bolinga te asia evolue asia avase na ye bokotia ba nini ba bato na kati ya runa ye runa o boza kotela ba nini banzete
atambola kana ru wana te azana azana position mususu asia le kaba niveau wana donc ba bayuma ba vida kala lelo bino bokosala bakolo bakata iso kineni ba balangage moko insalubre balangage moko bo sale boza ko memango na ba réseaux sociaux place yo place éducation yango biso tozo ya kopekisa biloko wana yango naza kosenga na bino bato boza ko lanangai toujours bo s'abonner bo partager ba vidéo bo liker ba vidéo yo bo faut ko aimer yango makasi parce que a oza place ya banalize kitoko place tozo ko sala ba banini banalize moko réfléchi yango naza ko efsenga na bino toujours boza la latente parce que makambo ya sikeza ko ya bokomo na ba intervention ebele partir ya mois ya août oyo ba nazana batu deja ba équipe munene ko banda ko travailler nanga a partir ya août donc bokomo na ba changement de fréquence nenge naza ko loba changement de fréquence eza ko ya na mupepe ya sika na mupepe mususu boza la toujours coaché boza la brancher parce que chaîne oyo nenge na lobaka et ko décevoir ebino te nenge to yaki deja ané moko yango oyo tozo continuer ba oba ko loba ba ko zala kaka wana pona ko critiquer ba critiquer mais biso deja to si to sali nzela yango naza ko senga na bino bo pesa nga toujours confiance confiance na bino bo pesinga na ko décevoir ebino te a plus en tout cas puisque nazana esengo makasi esengo monene pona ngai kozala toujours liboso na bino boy en tout cas à la prochaine.